Netinga Mireille, hein? Na journaliste na bino lokali bosonga alingaka. Ko sisse. Papa po sisse fa ozala propre, kale son propre. Ibolo na yo propre. Na pona mobali, na mobali so wa sete na lingoti. Noko solote, makata soloti. Nzela li soko. Nzela li funi li soko awa. Kote ba papa misuba lingaka peza awa. Mbote mingi balandi na biso a Panama TV. Donc les lotes ko expliquer bino ndenge moi ça ko pesa mobali pour ça. Pour mobali zo pour ça. Donc moi si des fois pesa pour ça wana. Boyoka journaliste bino lelo mo ko limbo la bino ndenge moi ça ko pesa mobali pour ça. Eza bongo te. Moi, ce n'est pas mon bal pour ça. Bien, mon bébé parti en zota moi si. Ndenge zalaka. Tu as vu que parti oyo. Et puis ça, mon bal pour ça, minki. Et ça, c'est awa. Malgré minki, c'est la awa. Mais, tu banda à te. Tu banda à mon bisique belé. Kamiso kaka. Et puis ça, mon bal pour ça. Netinga pona peso pose fuka miso do ero mona miso nanga otango deux fois trois fois ti oko sipota ngote do fe peso ka posa et sa zuate bo betsa mali bakute nende ko expliquer bino ndenge zalaka netinga e bandana miso na musu pe bandaka ni taleli kaka taleli keseni ba mizise ba yemba etaleli keseni. Donc, si ce côté a mon bali cabre, mon bali est mon coquiti. Ma belle. Elle est sur ma belle. Ma belle est pesa mon bali pour ça. Ma cassi. Ma belle est pesa mon bali pour ça. Et ça, quand y a mine, n'est-ce pas? Y a mine, n'est-ce pas? Même ami, qui a le coup la yanga. Quand y a mon cabre. Non, l'accepté. Vous avez bon mona. Engaye nzambe na ngayo donc ndenge za boye mwasi fo yeba nini kosala nini po mobali a berce yo po mobali a sepela na yo po mobali a lingo makasi fo yeba le kwa liboso eza na koyeba osuku ya nzoto propriété ya mwasi donc nzoto ango fito tanga na kombo parce que tobika nzoto wa mayo kikoskoli nzoto ti alors nzoto yaka nzoto ti osukwa nzoto mais vosukwa nzoto no bana osukwa libolo na yo obanjo sukwa sers na yo libolo onika en plus mayo osukwa na onse na yo eza la mayo yo kosukola ti fosa na mayo no mtuna so oyo osukwa na onse osukoli libolo na kitoko propre. Ça m'a belle non niki yango bien. Ma sasamba na yo ça m'a pika. Ma sasamba oniki yango bien. Pour épaisse un peu d'air. Zela na biso basi awa. Awa ya biso basi. Épaisse ça et ça na ba kusha salité na muto e bosukula te. Alors fuko zo li nuka. Ozo nika penza awa eza propre. Moi si awa na yo, il faut e bandeni ko zala. Pour un mobile à Zoya, à Zane Sengo. Et aussi, ce que nous avons, au chambre, pourquoi nous avons fait aussi ici au Latin, au Dengo, au Lata, au Vendi, dans ce que nous avons fait. Mais, tout beau, ça n'a qu'à te biso basi. Propriété à moi, si assez, et les quignons. C'est qu'à terre, même dans mon oko, mon oko peut contacter. Yo le bigi na kitoko na bien na na mbongo. Bonso kwa mno solo. Soko libolo solo. Soko kale so soa masuba. E simba te, mbale o kima oti. Nebo kwa nisara propriété a mwase nende kosuko waka maibo suko yuko lati kitoko.
kati na mobala ebi ayebite era ozwa onda kena akena yo nda ki dekufu nyoso ya yo na kati to ebande konika nzoto na biso yo pe papa foi ba pe opesa mama posa papa mama kata yo mon pe papa foi ba opesa mama posa opesa ndeni papa est-ce que maboko na bino wana kande bo simba ka biso e kontaka et konta makasi ya onde biso to lingaka po enga talio kande nga binga tala na misu ena talio une fois deux fois troisième fois ko supportete carrément il faut changer figure na okokati elongino kolemba misne kolemba nyoso no ya setele bilo bambu mami balé wana na mukilo akati kati etelema et ça zoa te to solo lati masolo mbetu na zapi nana mbetu to so masolo mbetu do moi si fo ba propre fo ba unika nzoto na yo fo za la bien pour mo balé era okota osepela neti nga Mireille hein nga journaliste na bino lokwa bosonga lingaka Sissé. Donc, papa, pas si c'est faux à propre. Si papa, si c'est ce qu'on a nos propriétés. C'est quoi la propreté? Papa, pas si c'est faux à la propre, car les sont nos propres, soutien à nos propres, les bolons à nos propres. Papa, kota. N'est-ce que nous avons un peu de temps? Nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Nous non, mais pour nous, il faut la propre. Sous la propreté, nous lingoti. Pour nous, nous avons des dettes. Nous avons des dettes. Nous avons soloté, ma toi soloté, ma kata soloti. Pour bien faire le lumbaka. Quand des bolataka, ma pantone a bino, ma soukilote a bino. Bon lumbaka, boto kaka. Et pour toi, pas maman, il faut bander nos koya. Oya mouloumouloute, il faut bon gamati. Pone tinga soko epa nanga na onukuto na onukuto na olexpel bonga ne mino onukuta kabiso tebe onukuti nga mona abinoti oche penda bonukuti bonga pona nukuto nyine ezanga e to andenge moko na onukuta e nga ye panama panama tv talaka chaîne biso kitoko donc en tout cas chaîne yo na yebite sinon ko comparer on a chaîne Panama eh hey, pardon na yebike nde bo landa nga bo zapet na to si site to kende bo zapet hein po e bo ti bo monika ka komboka ya journaliste na binu elongika ya journaliste na bo ti katin bo landa po na yebi binu ba fana nga bo ze belle partout monde entier bo ze belle nebi nebolinga nga nebi ki kala bo mona nga li souteni te nga yo na zongi en personne na zeni na posa banda kamba mo be mission po bo mona nga li sous don de na zabo na zongi na limo li sous te na zongi na zongi na zongi pour di bo ti mo konza mba zo mo limo na nga ndi na tiki so ki nza mba zo mo limo na nga te nga na bino toza o eze bandeli bo zela bo vivre boko vivre penza ko mambo solo mambo bien bo mona bo ebinga hein bande konanga kande no esabino en plus eloko yo tonika ngona linuka oyo eh o wera yemba tonika ngona linuka sali nuka etelate nzela lisoko nzela lifuni lisoko awa kote ba papa misuba linga rapeza awa defo nika ngona linuka po solo nango esila kate eza okwa liboka pilipili sila solote do po eza la solote eza ape propre ifo nika alinuka po kangama ape ba kushi ya salite na bato ba salite kangama ba kushi ya salite do mwa si fwe ba oza propre papa fwe ba oza propre po to pesa na raba posa po mwa iso oza propre a pesa o posa mwa si pesa oza propre a pesa o posa kane na vay nanga boi mwa bala zwa posa te la propriété on a là non mon père avait une caposette mon père avait une caposette ça va bien si caposette à cause attends on lingote carrément attends on linganité on veut quoi caposette pour nous autres est contact propriété contact na mon nénette na mon kete
ma belle amine n'est comme t'es ça pour ça t'es y a mis qu'est pour ça et ça pour ça hein tout beau ça n'a été moi si faut bah ni calibolo et bah qu'on ni calisoko et bah qu'on ni kakachikacha makolo na biso awa osa la propre awa bino baso bolinga salité oui biki mon bal no se alinga yo aubo ya ote okosa ke osa moi si mususu a fait la pas même 5 minutes na douche kandenga zui kantina koti un peu mai kati kati a koti ka bomba mon buku mona iyo na bimi ujua ona ujo suku yo suko to pa koli mai nanzo tena suko li penza bo moni pana mai nanzo to akinde pe wat botunanga e pa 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 bengi asuko le kwa libata est ce que kuna na eteli libolo na eteli ten libolo ya salite en plus o nuku to yo kasolo po libolo lumbaka okoka pe asolo ntunga tsa o ngia maloba okoyoka ngo penza mino bo sakana o suko ali bolo li bolon de vie amout lo keto de vie amout pa papa ya onde pe sa po sa onde sa la mo bale azala on pe sa la mo sa zala yo lo keto ezati li bolo salite mo bale olando na ni le ba ko kangina ki sino mo mesa ko kanga e ndengo kotaka ka pamba bo mo bale olingo te o sa salite ala na okane suku eliwana ya ma e pa même 5 minutes nan zoto au bois qui cabo bimi jamais bon ma belle nous ana c'est est-ce qu'on nika kyan toi nous a est-ce qu'on nika kyan kingo nona si mama toi nous nika kyan so on nika li bolo mukie salité tikali au kolumba ezayo mama il faut eba osuku anzoto papa il faut eba ko bongama pour moi si azala malamu pour yo pe mobali ozala malamu pour ceux qui papa au bongamiti maman au bongamiti nambetu boselote ponetinga kaka la panzika boyo kotino lingati nande ezaka na panzika boyo koti kareste aussi senonga kututi aussi minonga kutata libumu na ngati kamba mo koti na kokata pona za sir na nyonso. Moi si faut la cire. Moi si faut la cire. Ba mama, minot bo landanga e amate apo na biso nyoso. E amate apo na biso nyoso. Lelo na elibino mate ya oyo, me lobino e la bino kise ko sala ki po moi si. Ay ba ko mi batte la e ba ko protéger nzoto ne asi. Lobino e la bino kisi wana ndengo ko sala. Pour la propre, aux la sec, et papa zo kota, aux la laise. Na kouye la bino ango. Na koumi na chit, ya mission na biso. Ndot po landanga, ba fan na biso, ya Panam TV. Bino bo apou na biso, biso apou na bino. En tout cas, bo tika biso te, ka pes bo moun ba koumi a s'abonner. Bo trike kawana bo mis na kala posa misapi na bino oyu msapi kaka chela nga onkaka nana posa na ngoba fan na nga nana posa na ngobidi ya bino nyoso donc en tout cas na ebi ke miso na nga bo leka ngote e miso na nga bo tala ngo pona ebi ke bo tuna mo amo so akenda api akoma api nana nga na boya na ma mo na zali na boya ka ngo me le kwa ba zongi singai nga na bino to ko beta na nzoto na nzoto mbunzu na mbunzu tozati en tout cas na komi na shit c'est mission na bisoni na otolo ba deja na pesi ba fana nga nyonso non na ebi ba kombo non na ba kombo ti tellement bozati ebele na pesi ba mboti bili waza posa abenga aza posa libanga aza posa ba sala nyonso abenga numero eza wana désolé car on a beau benga en tout cas beau s'abonner massivement beau s'abonner quand on a vu musapi kaka là là pour ça qu'il y a musapi oh beau triquer kaka pour n'importe qui nous va faire n'importe qui carangati nous va faire n'importe qui bolandanga partout monde entier bolandanga l'on est là mon bimbati basi manao kata forme boyebi oliboma.
Donc, quatre formes. Toi, Nabino. Donc, quatre formes. Na pesi ve na nga zi kombala. Eh, vie. Yuna ko bo sa note. Tant matin a pu m'embosser la ki vie. Na ko bo sa note ve na nga zi kombala. En tout cas, mobali a maman Emerance. Nzambe abatelo, abatelo, abatelo. Mais sans kaka. Ko tindaka ba video na nga ndengo tindaka ndengo partager pa baninga en tout cas vie et ça la ranga bien bino ba o ba fan na nga bo partager ba video na nga nga yo sina zongi en personne na zongi de gens je suis là na po na bino en tout cas merci to monani mikolezo ya bye.